Femme bata tete Ozandumba Lele Ozandumba Ozandumba Lele Ozandumba Influencé j'étais mamaï Ozandumba Lele Ozandumba Ozandumba Lele Ozandumba Influencé j'étais mamaï Ozandumba, Lele Ozandumba, Ozandumba, Lele Ozandumba. Femme battante était mamaï, Ozandumba, Lele Ozandumba, Ozandumba, Lele Ozandumba. Chroniqueuse était mamaï, Ozandumba, Lele Ozandumba, Ozandumba, Lele Ozandumba. Influencé j'étais mamaï, Ozandumba, Lele Ozandumba, Ozandumba, Lele Ozandumba. YouTube j'étais mamaï, Ozandumba, Lele Ozandumba. Ozandumba, Lele Ozandumba. TikTok j'étais moi naï, Ozandumba, Lele Ozandumba. Ozandumba, Lele Ozandumba. Actrice j'étais mamaï, Ozandumba, Lele Ozandumba. Ozandumba, mamaï Ozandumba. Sœur en Christ, t'es mamaï, Ozandumba, mamaï, Ozandumba, Ozandumba, mamaï, Ozandumba. Fille des chants, t'es mamaï, Ozandumba, Lele, Ozandumba, Ozandumba, Lele, Ozandumba. Mi bali balandaka lokola banzinzite Ozandumba Lele Ozandumba Ozandumba Lele Ozandumba Ngana tulakate Ozandumba Mamai Ozandumba Ozandumba Mamai Ozandumba Mutakala na yui Esambwa nango kalae, egotika lawana tokomona yango. Ozandumba, mamai Ozandumba. Kodenda na yoe, ezangatina, mamai Ozandumba. Ozandumba, mamai Ozandumba. Banoko botai, bagoyebo Ozandumba, mamai Ozandumba. Ozandumba, mamai Ozandumba. Nazomi tuna nanu. Mwasi ana 40 ans, 50 ans. Tango zobala, mariage. Mbongo bako pesa paya nani. Tosala neti ozana Congo. Kuna famille tweza komple. Ndenge via balaki. Ndenge batu moswa 40 50 bagobala okopesa mbongo paya nani pobiso ana poto soki mutabali ana 50 40 batinda ka mbongo na Afrika sikoyo mpote ba papa ba mama bandeko Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote panamike na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarite,
Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ebongo lisusu soko bali. Tangu oyeko se présenté hein? Dot. Poboke na mariage kutimie. Banani bakoloba. Bako ya mamu bali. Tangu zana 40-50. Banani bako ya mamu bali. Na koloba tujo na Kinshasa. Pobiso awa na poto. Soko zana bandekote. Bogozwa bafami to bakamarade. Oboyo kanaka bien. Bilokota lokota. Soko zana ndeko. N'importe quel ndeko. Tangwa biologique. Ye mutako represente. Fami nambok. Soko zana bandeko ebele. Alors. Bakoya bako s'organize. Pote bazwa mbongo. Ya di bala. Neti tatalek nanga José de Brino. Mwana nae abalaki. Donc, organisation et famille, parce que Bali complet. Mais si koyo, bino, obogo landangai, via nenge, aliwana soki abala ki basale ke, ata basale ki mariage te, me basale ki présentation, hein? Nenge petit fali, a se présenta ki, et pa ya mwasi nae, obazanae. Akenda kina batu no? Siko tangu famii no ezali. Pona loba bien na loba neti ezalana tangu akala onga na mona. Atana zaamu na muke. Na mona. Bateo bazoko bala. Bateo balobaka sikoyo. Ezala. Pona kusenga biloko kupia liste. Ezala bayamba letre ya presentation tondimi. Bato balobake, basolo laka na fami mususu. Nako loba bien, bofungo la matoi. Nako tia aj. Ba oba lobaka, basolo laka na fami. Fami ya mobale zoloba. Famia mwa sezo zongisa. Batuwana bazalaka na aj. Kobanda. 30 suka basenganta. Nalobi bien. Bola ndanga bien. Batu oba lobaka. Bandanga na botama na zalamu ke. Na frik na mona bongo. Na mona ba batubako loba, baiko tika kidimbu, to baiko pia mukanda, baiko tika biloko, to baiye kozwaliste, bato ba lobaka. Na mukwa lilo soki na tali azibazaki nango, bazala mingi 30, 40, suka 50. Sikonde, pona bazwa ide, bakeneke kinzonzi na sima. Tangu bakeneke kinzonzi, batuya swazanta bakoti, bata swazandiza bakoti, bami bange bakoti. Mena tika lako mona, bami bange te bazoloba. Loba muta 40 suka pembe tondie avant l'âge. Me bami bange. Ba oba legi 60. Ba tela mi bazo loba. Kote kuna suba mi bange ba tela mi bazo loba. Namona te. Namona kaka batwa 50. Atabi nobo loba ke. Eza bongo te makamu na koloba.
e abongo. Botala ba luambo aja kufa. 51 ans. No 48 ans, je crois. No 51 ans. Bongo mwena papa luambo aja zana ngono. Wazako yemba. Don aja papa luambo. Kitana se bangomba lubaga. Naba matanga. Siko zwa foto papa luambo. Tango wazo yemba. Ana ba 40 ans. Ba papa luambo nde. Ba papa tabule. Bango mutubako loba. Naba papa lutumba. Naba mama. Mopepe. Bango bako loba. Batu bako bala. Bali pati. Naba ajbaki nangu tangwana. Batu bazo bala bango wana. Bama sasi na ajbazaki nangu. Batu bako loba nde. Bango wana batu ajwana. Siko na kinzonzi nde. Bamikolo bakoti babibange. Po ba oba lobaka. Ba lokwa ba porte parole. Baza bato bazo mema. Eta major ya famille. Metangu likamwe komplike. Ba beti maboko bake na sima kosolola. Wana basaji pe baza wana. Ta mosuku du saji azabi sika wana te. Epa ibino boko lobe na makambo. Akoroza adepe na kata ndako. Ata 4 sage, ata 10, ata 5. Bavanda. Bami bange wana. Gana zolo bango po. Na mona ngo pe. Paya ser nanga ya masamba tangwa balaki. Mariage zagi pa koko na biso na kasavubu. Na balabala na lopori, hein? Wemi lopori, no? Lopori veve sante. Nga siko lukwa nagi muke, nagi nakata ndaku, nalibanda te. Siko nakata ndaku basaji bazawana. Soba benga libanda, wana na bajene, batata mwasi ya bajene, babala, babota. Balobi a kovanda ka mingi na bakoko wana te sirto kolia na bango te bapio kindoki. Sima bamisu bazongisi zala kuna bakoko pe babenga yala kakawa. Zala kakawa. Yo mwana mobali elombe bongo. Na mona tango bako lobela makambo. Alo tango likambo ya makasi bayaka pa bakoko wana. Ale bakontine koloba na bato bako loba. Siko batu wana bazagi ba 30 ans. Ba o bagi nandaku bagi ba plus de 60 ans. Ba 70 ans. Siko na bandeli. Tangu ba mama oya. 40 ans, 50 ans ba kobala eko zandengini. Ide oye yeringai. Parseke na tali na kanisi. La baran soki babalani na Jimmy Belao. Po siko na basalika abolingote. Nanu peka ba confirme teke mwasi na mobali. So babalani mutakoya gimo kons. Ya normal. Siko la baran na kulubake. Gimo konzi a represente ba papa na Kinshasa. Megimo konzazana achako. Iye moko zwa mbongo na koliano. Pwali grand frère. Meno. Gana ko mwona ngobongo te. Yangona ko tuna lisusu. Pa mama obo komina. Senganta. Karanta. Ya mama ozo mama zoni kutu. Na ipte soki na mzali ya kimbongo. Tant papa imba balaki.
ma peki biloko na nani. Se tu ba nani, ba lobaki, ba toa ajinine. Wanande di kambo. Na meki ko beta ba mariage na internet na YouTube. Ba mariage mingi ya poto. Ba tu bako lobaka tuzo represente ba tu ba zan Afrique. Toko tinda kuna po ba elite biso mto oloba. Na landi siko ya frik ya ngomoko. Na moni patuba koloba. Ba o na tali ba video sana na muke. Na Congo na tali. Na Angola pe na tali. Na Brazzaville pe na tali. Nga na tala ka tujo ba peyi wana. Na Gabon. Na tala ba peyi wana bo komprande ka pona ni. Pona Royal Mukongo. Pona ya Mukongo. Alor. Na tali. Ba demanda mariage kotika mukanda. Na kosenga biloko. Na moni. Ba mikolo. Bazoloba obalegi 60 ans ba ope bazala 60 ans bazoloba sikoba oba na 50 tina 30 ans c'est toi 30 ti 40 ans na zomo na bangote ya 30 ti 45 ans na zomo na bangote. Na continue ko luka. Na eko mona quelques vidéos na Gabon. Pona Gabon pe basala ka ndenge mo. Baba la kaka model ezala na histoire bantu. Donc mariage coutumier ezali le premier. Le premier kututé. Eza unique mariage. Bawana eza matabisi. Donc mariage à l'état et à matabisi. Poko loin le cas, toi li colonisé. Mariage religieuse, po okene gen église. Mais, na tous les pays wana, mariage ezaka moko. Koutimie, esili. O ezak considéré mariage. Eza na Gabon, e na Congo Brazzaville, e na Congo Zaïre, eza na Angola. Mariage moko kaka. Alors, na tangu na luki boy, na ningay na selisa boy. Na koti na vogue de primata, bango pe batyango ka sikoyo, kuna na moni, mutwa ko loba, batoba ko loba po na biloko, na bamandi na mbongo, ba toa trentaine d'années. Ba moko wako kisi 40 ba sikoyo. Même o mousso a tigali ba 30 ans. Ba mikolo ba sage ba vandi. Ba tigi pouvoir na ba wana ba loba. Soka yi mo bulunde ba baluki na sima. Wana na Angola. Ba kye yi ko sala pedidu. Donko senga ko tika mukanda. Pobo bongo sima basala. Mariage koutimien. Eh? Lambamiento. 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 Bakombo anaga. Yangonde zali inik li bala. Yangona tali li susu. Tangu na kine. Mama. Septième bagarre à Robala. Nane à Koloba. Septième bagarre dans Dimita Otinda. A Otika Mouana 30 ans na famille na Baron Moutaloba. Bazo ba. Ba décision pour la Libala nae. Pambate. A Koloba. Oh. Bino Osanin. Ba te bo tche ba loba na Libala nanga. Yana valeur te.
Donc, faut que l'on koko. Ba loba. Ba mi bange. Bongo te. Yango ko bala. Oyoyo. Ba loba kanabino bien. Moi, si fois bala entre 18 ans à 28 ans. Soka le ki 30 ans et sili. À côté de la deuxième étape. 41 ans à Touli. 30 ans de chez ça, on va nous tout là. On a lire au tout là. Papa, on va tout là, mingi. Et banana 30 ans. C'est tout soit mon yango black. Soit mon yango black, il était à la barre de 33 ans. Mais soit mon yango black. Azo passé tant d'ailleurs au lobaki. Eh, nga la sala akoutou lokwa bada 18 ans. Ne longi na likibango, na libumu pla. Zote vanda. Bano ya 25 soko tali lokwa mamo bimba. Soka passe tana wana. 41 so zelaye. 41. Eloba petit fali. Tina. 41. 29. Na tina ko, 29. Petit fallait bali na tina. Po 29 ezaja bien. Po na bala mwa sina e presla. Ndenge moko. 49. E apena tina. Tina nango kotula. Soko bali, alor, mutakwa ko lobala mat. Na mariage na yo. Ataleki na yo. Ah oui. Ba oba ndo zwa decision. Oyo lingi ba ya koloba. Ba ngoba koza na sima ba vanda. So gileki ya mouni mpata pata ba keki nzonzi. Do otre ma di. La barod nenga zawana. So ba bala ni turo yo. Na bosti mi belao, mutakoloba e ali, arma mokonzi. Obya gi mokonzi zanano. Me arma mokonzi mutakoloba na tina mokonzi. Batata mwasi ba uvana sima. Na bana batata mwasi bangomba koloba. Bangomba porte parole, bangomba ozwa mukanda na mbongo. Bango mando pesa ba decision. Yali ba tata mwa siten. Ba tata mwa sina ba noko ba kuzana sima. Ba koyoka bana ba oma mando luba. Bango ba komi bange. Ba sage. Ba to mando tere meta major. Yali bano ba oma boti. Bango te mba tindi. La barone ya kubana. Na ajwa zanango eh. Bango si babala. Bon. La Chine mbote, hein? Wana leka exemple. Pouba miso bimi bino, oh. Fami batan tete, ozandumba, lele, ozandumba. Ozandumba, lele, ozandumba. Influencé, c'était mamaye, ozandumba, lele, ozandumba. Ozandumba, lele, ozandumba. Influencé, j'étais mamaï. Ozandumba, lele, ozandumba. Ozandumba, lele, ozandumba. Femme battante, j'étais mamaï. Ozandumba, lele, ozandumba. Ozandumba. Lele ozandumba. Chronique zete mamae. Ozandumba. Lele ozandumba. Ozandumba. Lele ozandumba. Influencé zete mamae. Ozandumba. Lele ozandumba. Ozandumba. Lele ozandumba. YouTube zete mamae. Ozandumba, lele, ozandumba. Ozandumba, lele, ozandumba.
TikTokers et témoignaient aux Andumba, Lélé aux Andumba, aux Andumba, Lélé aux Andumba. Actrice était Mamaï aux Andumba, Lélé aux Andumba, aux Andumba, Mamaï aux Andumba. Sœur en Christ était Mamaï aux Andumba, Mamaï aux Andumba, aux Andumba, Mamaï aux Andumba. Fille des champs, c'était Mamaï aux Andumba, Lélé aux Andumba, aux Andumba, Lélé aux Andumba. Mi bali balandaka o lokola banzinzite, aux Andumba, Lélé aux Andumba, aux Andumba, Lélé aux Andumba. Ngana tulakate aux Andumba, Mamaï aux Andumba, aux Andumba, Mamaï aux Andumba. Mutakala na yui, esambwanango kalai, egotika lawana tokomona yango. Aux Andumba, Mamaï aux Andumba. Kodenda na yui, ezangatina, Mamaï aux Andumba. Aux Andumba, Mamaï aux Andumba. Banoko botai, bagoyebo aux Andumba, Mamaï aux Andumba. Aux Andumba, Mamaï aux Andumba. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, la ma boss JP Kiyama, on a nos voisins qui sont là. Donc on a quoi que les cartes, on a la petite ma boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, la ma boss JP Kiyama, on a nos voisins qui sont là. Donc on a quoi que les cartes, on a appelé ça ma boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu comme ça.
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama, boss des boss.